Ebakisami, mais kokufa bakufa te. Ebabiki 8, ebabiki, babika ndeni. Cela veut dire Corona Congo, ya sei. Yango, nde tika nde naosola bino boye, na nanga na baduti nango. Ona na baduti nango mpo Congo na biso tozalaka ekolinga ndenge tomona. Malaria bato bazokufa chaque jour na Congo koleka coronavirus. Oui, toye awa bisika mpe victoire bino boyebi eza bisika oyo bato bazangaka te, bato bazalaka toujours ebele. Vraiment tokosolola na bato ebele, tokosolola na bato ebele, bavie eza ya ngai te. Vraiment tokosolola bakinois oyo tokokutana awa, oyo bazala na mposa ke tosolola na bango sur concernant maladi oyo. Vraiment topesana mwa mayele, mwa makanisi ndenge kaka ezalaka, mpo eza maladi moko ya liseki te. Vraiment sensibilisation eza makasi vraiment, parce que eza eloko moko tokobeta kara te, mpo ezosenga vraiment tosensibilize bapeuple congolais, tosensibilize bakino bayebake maladi ezali e ndenge nini bayeba komibatela. Kaka ndenge tosololaki fois passé, nayesaki bino ke totie virgule. Alors lelo lisusu tozocontinue bisika tokosuka, tokotia so virgule. Donc émission eza kaka ezokende kaka. Alors sans plus tarder, suivez votre émission que vous désirez plus. En tout cas, bonne année. Bonsoir. Oui, il y a Yannick Tissou. On va bien maman de maman Tissou, hein, papi Tissou. Loïe yo, hein, on va ça mon la bébé Tadao, hein, bien la papi, en tout cas, et ça ira bien à raisonner vraiment, ça comme la cheese, hein, cheese. Cheese Daniel, vraiment, il y a eu un moment, on la bébé da. Merci vraiment, comment de mais papa cheese. Mois de mai, na mois de mai, oyo coronavirus nde likambo. Coronavirus ya maladi oyo tobandela bandela yango te, mpo ntango tozali na bakashi na soki toyebi yango deja. To mpe tozoloba siko mois de mai na coronavirus, ndenge nini tokoki komibatela mpona malili ya mai, mpo coronavirus na malili baza vraiment libala. Bon, eza kaka ndenge olobi wana, mais mois de mai oyo nde toyoki, tolokaki, tolekaki na bamax ya omoni ata mpe maladi yango kota motu moko te balakisi biso ke eye leta ayesa biso ke toprotege yango moke, toprotege ata ekomi nango shida ya basoda, me tokomoprotege na biso mpe nango ya basoda. Me ndeti nga nao namonanga moto ya maladi oyo yango mpenza te, moto ya maladi ya koya ye nao namoni te, me tokumisaka Nzambe. Tokoti na mwa oyo ya mwa malili ezalaka makasi, nde bakonzi bao bakeye na mwa wa malili nde maladi eya makasi. Yango na kosenga bandeko na nga nyonso ya mibali, ya basi, tomibatela, totala na mwango nde balobi ndenge oya. Nayebi ke biso Kongo mingi tosambela Nzambe, nayebi ke Nzambe akobatela biso, akoprotege biso maladi oyo. En tout cas ezala te nde mpe nayoki peut-être nga nde toyokaka ye kisi nango ebimi so na Madagascar kuna, babikisi ba nyonso ya kisi nango ebimi, docteur yango abe congolais. Tokosepela te, tokosepela mpe so baye na Congo alakisi biso komo kisi yango yango. Me nde tika nde naosola bino boye, naa nanga na baduti nango, naa na baduti nango mpo Kongo na biso tozalaka ekolinga ndenge tomona nde biso nyonso na Kongo, ata ye bato nyonso bayebi na gouvernement, nayebi nake Kongo tolingaka tomona. Ntango oyebisika ke malade eyali, po mpe na mibatela bien, efo namona kaka ke ah, ndeko nanga moko ye wana akufi nango, etyanga mpe na su oyo biso na Braza tovandi na ezalaka oyo bomo mwa kobanga. Sikoyo wana nakoma mipila ata kutu boye na ndo mwa bayaki na kokanga ntina miso, mpo namonaki ndeko nanga akufi nango. So ndeti boye tomona eloko te, toyebaki ebola ntango yaka tule bakamera, tozalaki kaka na hôpital nde boye tozomona. Mais oyo bande bato baa na cinquantenaire na kamera kota cinquantenaire tata to bato maladi bango oyo tomoni te, bato baa na tomoni te, mais toyebi ke maladi eyali, toprotege nde Nzambe asala. Mwa oyo surtout tokoti na elanga boye, toyebaki na te bando na soki baka emataki, me yango mikolo oyo ekiti engaka eseke Nzambe asali maladi wana namonaki eseke ke mosika. Merci balandi. En tout cas, bozo remarquer que kino andimaka na ye ka te. Vraiment, naloba mpe lokwa kino tomona biso leo te, toyebi mpe te soki eza nde shida, soki nini, a toyebi na biso te. Po tomoni te ni ebembe ni malade, mais bon, po toyebi te. Mais biso mpe tozaka makasi na bakasi, mais bapesi biso mpe mosala kosokola maboko, tosala mpe boni po tozala kaka ndenge ezalaka. Vraiment, nasepeli lisusu. Nayebi te soki ya kobakisa ezali. Ya kobakisa ezali, mpo eloko ekamwisanga sikoyo boye mpona makambo ya ville, naokaki gouverneur alobaki contrôle na ville, abwaka bakisi na kati ya ville. Tomonaki première fois oyo soki nini eyaki, bapompe wana eyaki, tomonaki eyaki na moko. Première fois basalaki na ville, tomonaki nde balakisa biso. Deuxième fois, tomoni eye ebele, mais toyokamwaka bilo wana eyaki vraiment banda na ville, bayo banda na Palais du Peuple. Tomoni nde bakomi balakisa biso. Parce que tokamwa, ezalaki question esi na ville, bakomi misusu bakambe, tomoni ke bastoppe, bakomi su basisi kaka na Gombe. Siko na yo naokamwa, Gombe basisi, me namoni bakangi marché central mpo na maladi. Kongo nyonso ebike bakangi ville mpo na maladi, eye tombe mpe na marché central, eya nango na ville, eya nango na ville te, me bakoti oyo na ville. Eloko oyo ekamwisanga, bakangi zando me batiki Gambela, batiki bamarché ebele ebele. Nayebi te so bato ya maladi yango bando bayaka na zando kubia, baya mpe na Gambela. So maladi eyali, moto maladi eyali, akoya so bilo mpe na Gambela, akoya so bilo mpe na marché Liberté. Me bokangi zando, siko ntina bokangeli zando toyeba te. Otongo bilaka maladi eyali, maladi ya partout, yanga na ville te, ekoya na Barumbu, ekozala komi ya ki ya bokangi marché central, place bokangi mpe ville, place Kongo esimbami wana ya maladi atake tomona. Okangi marché central me otiki Gambela, so toyeba te. Na marché central wana obwaki mpe ta kisi te, osala eloko te, me okangi yango. Ntina oyo okangeli yango toyeba te. Moteke batikita bato bobebisa kaka mpona maladi. Maladi bien, leta yebisa biso ke savoir akokota ville, zala na bacache-nez oyo olata, bagants ya permis ke olio obomaka bato boye. Zandu yokangi, botiki Gambelo, otiki bazandu ebele. So maladi yango ezali, so moto maladi ya mpe kaka ville, po ville ekomaka ya kobima na opesi no 1000 fois na babimisi oyo boye, okoya mpe na Gambela. Soki aza nango, akopesa mpe na zandu oyo mesure. Botika aventure, bozwa solution, bofongola zandu. Mutu mutu nyonso oyebi ke fa batela nzoto, mpo ndeti nga mpe na kolinga nakufa te na maladi oyo. Nayebi na batela zando, eza marché oyo oyebi ke bato ebele bayaka, bayokangi mpo na maladi. Na biso toyebi bokangi mpo na maladi, mais na batoto oyo basuka baseseke gouverneur ye na asani bakomopota na su mpo zando eza boye, yango bakangi zando. Soki eza mpo na maladi, ifo bokanga mpe bagambela, bokanga mpe bakonzi ebele ebele. So maladi mpo banyonso bando tutana, bando selani, nayokangi kaka zando. Makambo na bino na sani, biso toyebi yango te. Biso tosenga yo gouverneur, fongoyela biso marché central. Po soki obi kokanga marché central, seke fo kanga bagambela baliberté, mpo eza kaka marché. So moto ya maladi akoti, ezwa kaka bato nyonso. So baa problème na basani, donc tike bosola bino basani, botika biso marché central, mpo bobomi bavie ya bato. Biso bacongolais toyebi ke nga mokuso oyo mosala na hotel de ville na ozwa te. Nga aliaka na auto du jour, so nabimi lelo, nasuta mwa 2000, 3000 ayina na palais na ville. Sikoyo okangi ville, mais okomande ngai mpo nasomba bacache-nez oyo nasomba. Siko mbongo na kosomba yango eza so nasombi yango te, opesi su basoda shida. So oza nango te, ale bakangi yo. Yo olobaka mande na 5000, mais kuna mande nde ekomi ya ba 10 dollar. Bafilma moteke opénaliser biso na bapeuple lokola bino. Biso moto tofutaka bino. Siko nde oza boyemba nsima, so vote oyo opesanga polo na chapeau, apres na vote yo, na vote te, po boye opénaliser nga. Toboyi teke maladi ezali monde mobima, toboyi ke maladi, maladi eyaka na marché central te mpo okangela biso yango. Maladi ya partout. Oui, maladi ya partout, mais bakangi marché central pourquoi? Chers téléspectateurs, tomeka moke kosolola. Marché central ekangamaki, ndeko na ngai, mpo ese retrouve na bacoin ya Gombe. Alors population, attroupement, yo oyebi zando ndenge tozalaka kaka boye. Or maladi oyo ememi ya boye ezosala mamaki 1 mètre zando. monene lokola ya biso nde toyebeli wana, nani akorespecte 1 mètre? Motu nyonso aza mposa teka yango. Moni bawelelaki bakanga. Alors basalaki na Gombe kuna nde bisika maladi yango ewutaki na bango. Bato bazalaka na baavion air nyonso nde bakenda kolokota ngo kuna, bayebi biso awa. Yango moni basepelaki babloquer nanu bisika oyo maladi ebimaki. Soki mpe mikolo koya batali mpe na Gambela, na répondre mwa moke na place na bango, bien que eza vraiment solution te. Soki mpe mikolo koya batali mpe Gambe, bamoni ke non, nakomi na kave na emonani ebele, bakokanga mpe. Ntango bakangi zando, bato bateka, yebike bato batekaka na zando na Bokasa, bato batekaka. Bakangi Wakadini, me lowa soki mpena lowa banda presque Sabubu ntina nini batekaka, bandaka lowa ti obima, ti obima, ti baitaka, bato batekaka. Non, toyoki tekeli bato nde batekeli maladi yango. So wana eza bato neti nga, mpo na nga namonaki wana ya bavanti. Okangi Wakadini, otiki lowa, mais zone bato baotekaka wana ekomi trucage. Oyo okangi kaka zando oyo, ngai nayebi so mwa journaliste yebi ke wana zando eza makambo nde ye ne gouvernement na asani nde baowela makambo na bango oyo eza nango wana. Oyo asali biso toyebi ke tobandi zandu kala, asinya contrat na ye soki ya 25 ans. Batika ntango osili moto na papier, tika contrat na ye esila. Soki esili, apres kene ntango bino bakankini oyo ozala oza na so na oremarquer, babuka kaka kote ya sani ya somba, kote kaka sani na somba nde ezandu mwa mosala esalama mingi. Mais kote oyo bango ezali mosala esalama, bakangi zando yango, mosali na esala zando. Ata kati ya zando, bakisi oyo bayela yango oyo bapompe te, bakombaka te, eloko te. Kotia okangi na bokangi Gombe, yo yebisanga bango mutu nini oyo moke na Gombe abimi mpenake te. Ngai na nobela ngai oyo bakangi oyo eza bambuyema. Tika peuple aza à l'aise. Biso moto votaka bino, biso oyo mpo nayebi ke temps na 2000 soki 2022 so 23 oyelaka kaka polo na nini kaka ngai omonanga oyo pénaliser nga lelo. Oyelanga polo, oyelanga 5000 na tie na poche na oke vote yo kaka. Oyo boyebi nde bozwaka biso. Tika ngai, tika aza marché central efongwama na ateka maladi. Soki ezali maladi eyeki mpe eza tomona États-Unis eyeki mpe zandu te. Na États-Unis bakangi zandu, bakangi marché central na bango. Na Chine bakangi marché central na bango. Na États-Unis batango babike bakanga, bayaka bakangi États-Unis oyo biloko esama te. Eyo na Congo tomona bokomokanga ndambo, bokangi Gombe, botikela bino balowa bani bani bate wana ya trucage wana nde eloko yaka na kati ya Gombe wana. Bango na bango bakonzi bayebi. Mais malade ezali, tose protéger na biso nde omoni biso banda tobanda malade yango ya na Congo na nde mpe tokote tozala na elanga yango nde baaloba tozala poso bike biso tokokufa. Biso bakongole esi tokufa da kala. So babiko toko biso bakongole esi tokufa kala. Nzambe kaka batela biso. Merci. Mon mot de la fin, moi, moi, ouais, moi, salam ndenge ezala. Napesaka mbote na bato nyonso balingaka ngai. Napesa mbote na kota bana na ngai wa liboso, Kertish oyo alandi, Blessing na Chris na mama aboti nango ye, mama Laurenti, mama basi na oloba nsima. Seka TV, abonnez-vous massivement. Ndenge nalobaka, chaîne moko éducative oyo ezo eza na soni te ya kotala na baparent na bana. Vraiment chaîne moko ya éducation, vraiment ezosenga vraiment atovandi na bana, oza na soni te, parce que biloko ya malamu ya kitoko ezolobaka mpe ya malamu ya kotala na miso ya bana. Alors lelo toza awa nde mwa bozomona na Place des Stars. Vraiment toza awa, tozolobela makambo ya coronavirus, sensibilisation, toujours kosensibiliser bapeuple congolais, kosensibiliser bakinois et surtout bosabonner ebele ebele ebele. Ndenge kaka tolobaka, bosabonner bone bone ebele ebele, bokotokoto bokotokoto, botalatala botalatala. Vraiment eza babilo mwa bien vraiment. Oui, merci. Bino bolanda, bozomona ke mutu na mutu azozwango na ndenge na ye. Eza maladi moko oyo mutu na mutu azoyela kwa liloba ya Nzambe na église, mutu pasteur azoteya, mutu na mutu ayambaka yango na ndenge na ye, ndimaka na ndenge na ye. Alors kita mutu na mutu basalela yango na ndenge na ye. Tozolobela eza plus mois de mai. Nabandi mois de mai eza mois oyo elanga na mboka na biso ebandaka. Alors koremarquer mingi ke même na Poto mindele bakufi mingi, bato bakufa mingi suite ya malili, maladi wana. Malili vraiment ezolingana te. Nayebi te, na mois de mai awa tolingi tosolola déjà, tozwa baprévention, tobakisa baprévention lisusu mpo ezosenga vraiment ebakisama, mpo mois de mai eza mwa moko elanga eyaka. E maladi wana malili ezobalana vraiment, ezobalana, ezosenga vraiment ke bato bakufa mwa ebele. Mwa mayele nini okopesa na balandi oyo bakolanda yo vraiment na pokwa lelo? Merci vraiment la question nde opose nga lisusu. Na mois de mai, toyebi vraiment malili vraiment ezalaka mpena ya makasi, ya makasi vraiment. Mpo na nga, selon remarque oyo nakoko idée na nga kopesa, tokolata mimi bajaquette, kozala mimi na bamasque na nini elongi, kolata mpe nde na bagane mo bango nde bakonzi ya mboka nde baloba puke maladi wana esevante te na kati ya mboka na biso. Oui, merci ndeko nanga. Alobi bino mo bolandi, mais nakobakisa boye ndenge kaka kaka conseil. Mois de mai, malili eza makasi vraiment. Toloba mbala moko, tokotisa mpe conseil mbala moko suite à temps. Oyebaka ke mois de mai, malili eza mingi. Balandi na biso, vraiment cache-nez eza très important, kosuka maboko de temps en temps eza très important. Ekovanda mpe na ndako soki ozangi mosala eleki malamu, parce que soki ovandaki na yo, ntango mosusu onga kozwa no maladi te. Alors merci mon frère. Mwa liloba ya suka na bato bakolanda ndenge kaka. Bon, merci vraiment na bani surtout balandi ngai. Bamerci na bino vraiment ebele, na bino mpe bakolo chaîne, napesi bino vraiment merci. Oui, merci. Merci GDR na ndenge oaccorde biso mwa quelque temps ya parole. Tozosola lelo maladi oyo, maladi wana. Nayebi maladi. Merci. Alors eza lisolo ya sika vraiment difficulté, eza lisolo oyo soki mpe nde toza bacache-nez, toza déjà komona maladi wana. Mais nalingaki tosola sur mois de mai. Mois de mai, ntango oyo na mboka na biso elanga ebandaka. Alors na elanga vraiment eza maladi moko ezolapala na mingi na malili na sikoyo te na bongo bato bazokufa vraiment suite ya saison na bango kuna. Toza trop na Europe, na omoni biso mpe awa peut-être tozalaki kokita mwa moke na mwa moto na biso ya Afrique, mais tozokende déjà na elanga. Alors mwa bamesure de prévention koma fo ezala mwa makasi. Mwa likanisi nini ya malamu oyo okoki kobima nzela mpona koyebisa bakinois bayeba ndenge nini kokobatela mois de mai oyo maladi malili ekoyaka? Mpena sujet oyo ya mois de mai eza nde pene ya kokeba, parce que maladi oyo elingaka mpena malili te, elingaka malili te. Neti biso baclimat toza nango, climat oyo ya moi, surtout mpe yango nde pene ezobongisa nde biso, ezokotela pene biso te. Surtout so malili ekoti, yango nde pena tozala kobangi makasi mpona kose protéger lisusu mbala na mbala. Mais koloba ekolobama boye, soki tongi, soki elanga ekoti, il faut nde tomibatela mpena, surtout na bandako. Kobima mpena ekóma mpena rare, nyonso amoko se protéger, abima mpena mpena te. Basortie ya pambapamba atika, totika mpena. So tozala mobali makasi, kola kosoka mpe maboko mingi, parce que malili na saleté eyaka makasi. Mais na moi désinfectaka saleté na maboko na moi, na malili mwa désinfecté eza te. Mais tose protéger na bandako, surtout mpe tozala bandako makasi wana. Merci nasi. Balandi tozolandaka, eza mois de mai oyo tozoyeba ndenge kopesela mayele na bandeko na biso bakino, bayeba ndenge nini komibatela vraiment, mpo mwa oyo eza mwa moko ya danger. Malili, moto kolimwa, malili nde koapparaître. Alors po tomiyeba ndenge komipesa na mayele mpo tokufa mingi te na bamaladi oyo, mpo baprévention soki eza mpe mingi, tozobika mpe ebele. Yango moni tozopesanaka baidée ndenge nini toyeba komibatela na balandi na biso oyo bazolanda biso. Vraiment eza conseil malamu oyo tosengeli kolanda. Alors nayebi te, mon frère, na bacache-nez oyo amoni na remarque boza quand même ponctuel mwa bakinois vraiment ces dernier temps. Cache-nez, ça va toza? Likambo nde ya cache-nez mpena, neti nga alati oka lelo, nga mpe nalati oka lelo, mais ezosinteresse nanga mpena yango te, parce que neti mpe nalati yango ezoswana ngai. Ose protéger na bacache-nez. Ça va, moment de la fin, je l'ai ndenge ezalaka na bato bamoni balango, mon conseil. Conseil eza ya makasi mpenza mpona nga nde nazali nalati cache-nez, bazoki nakitisi yango parce napemi po baladeur ose protéger na bacache. Merci beaucoup, ma sœur. Oui, Rachel Moulefu, mois de mai na corona. Mois de mai na corona, mwa moko ya elanga ezoya, malili ezoya. Sikoyo na malili na corona vraiment aza ami ya malili. Alors, mwa idée nini kantine ya malamu okoki kopakisa bandeko na biso bacongolais basi bakinois na mayele na yo na aide na yo mpe osungama nango? Bon, mpo na ngai video na kopesa, po tose protéger kaka na bacache-nez, po malili ezoya. Babi euti na Chine, na bamboka oyo bamalili eza, yango bafaire souffrir makasi, parce que eza kote malili eza. Biso awa, eloko esunga biso, mo ebimaka yango mpenza mpenza eza te. Menga kote corona, tokende tozonga na ondima yango te. Mpona bapays étranger, tomoni na TV baolakisa baka ya bato peneke corona yango oyo. Mais awa na RDC, naboya yango banda lelo tilo aponga na ndimaka corona ezali. Balakisa biso mpe na TV ndenge bamindele baolakisaka ya bango, ndenge na ondima corona ezali. Mponga nalata yango tikaka ata nano esika na tiango. Donc apisi ya liputa, so tali bamindele baza bango pene baordinaire, nga ya liputa mpo nayebi ke naondima yango te, naondima yango te. Mais tosala eloko te, tolata kaka, tolandaka mibeko na bango nde bango baoloba tolata. Mais so mpona boye, nolata te, nalata te. Oui, balandi na biso bakina, vraiment mitema eza nango vraiment na maladi oyo te. Bango baza mposa bamona ebembe, baza mposa bamona maladi. Mais nalobaki tu wana ke bacopine, ebembe yango bino boluka bomona to maladi yango bolika, oyebi ke maladi wana eza contagie. Ebola kutu bolakisa ye na TV, toomona bakana yango, tomoni ke wi, ebola ezali bongo. Corona sikoyo boolakisa biso te kwa bokoboya bawenze esala te. Mpona botika biso toza à l'aise, totya cache-nez, torespecte maladi na bino moko bobimisi. Tozwi cache-nez, totie, mais tosalaka wenze, tokendaka baeglise nyonso efonctionne, mais à condition po kota église ozala na cache-nez, osikoli maboko. Wana eza bien, wana tokotosa wana mpe ekende mpe kitoko. Mais bino bolingi bato bakota église te, wenze te, bisika kosengaka moto akopermettre azwa eloko ya kolia, bolingi yango te. Bango baolinga tozala tokufa mpo mboko ekoma ya bango, mpo bango na bandako na bango baprovision eza kuna ya kosakana te, nyonso complet. Biso sikoyo, papa biso, bamama biso badébrouillaka. Sikoyo bino, bango baboya eloko wana, kodébrouille te, nini nini te, tovanda tokufa mpo bango basepela, mbongo etikala ya bango na bana na bango. Eloko wana biso tolinga yango te. Batika moto asala activité na ye oyo asalaka, mais a protection, atia cache-nez, asukolaka mpe maboko. Soki mpe osenga na bagrand système ya morgue, tolati, mais activité nyonso ezonga na Congo, wana tokee bien. Mais soki boye, esimba te. Oui, activité ezonga na Congo, wana tokende bien. Olobi mabe te, mais na Congo toza mwa peuple, bato toza mwa ebele. Est ce que comprendre ke confinement eza eloko ezolinga vraiment te, ezolinga vraiment te? Nde surtout bofandi mpe boye, ezosenga te. Alors so batikeli bino espace, batikeli bino espace oke bosala bandenge ezalaka, mais botali degré bakufa. Oke kuna ndako, bango bamama babota 15 bana, 10 bana, encore nde corona kasi bapanza bango. Azwi mwana oyo, atindi ye koto, atindi koto, atikala kaka deux personnes na po. Pardon, ata oboti bana 10, ya deja trois na kati ya ndako, ya deja trois na kati ya ndako. Donc nyonso eza kaka troupeau. Lobaka babota bana mibale wana, bose séparé, oyo kotata esi mopanzi, o mopanzi. So toyaka na kati ya ndako, tobotama 10, 15 eboye na kinio, eza kaka troupement. Donc système kaka protection, ata okimi bango na kati ya ndako pesa. Merci, merci, merci. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ndenge ezalaka na Zenga TV, vraiment bilenga kitoko boye. Bino bosadi donc kino na likambo ya corona. Eh, pardon, eza lokola moto ondimisa motu liloba Nzambe na makasi. Vraiment nazoyesa bino ke fo ozala awa, bana poto, osanti degré bandeko na bino bakinois baoboya na bango vraiment, mais baolatalata na bango bacache-nez mpo tikaka balata kaka. Awa mpe komi shida policier, policier mpe ndenge aza wana, soki oza na cache-nez te, olombi. Soki olombi te, oke kasho. Donc awa soda azwi shida. Oui, toza na place de star, ka ndenge tokomona bino nyonso. Koma awa ambiance eza ndenge mosusu. Corona nayebi te soki ezali po awa la vie continue ndenge na boyebeli yango awa. Donc corona, confinement awa eya te. Awa munomi mwana mfi ya mwana mwana ka ndenge boyebeli. Ndeko na ngai, tobetaka lisolo ya corona yango mpo yango nde ekomi na actualité. Awa toza baso miziki te, awa toza basoki nini te, awa ekomi kaka corona na corona. So ozalaki mutu nayebi te nani alingaka zwa yo, nani alingaka tika yo. Yaya, mois de mai nde likambo. Tobeta soki na mois de mai, mwa oyo malili ezoya, elanga ezokota. Corona maladi moko malamu na malili. Donc yango baya na malili libala. Mwa ba prévention nini oyo bino ba kinois bien que bozondima na bino te ke corona ezali. Mais ngai nakoyebi soki corona eza. Donc mwa ba prévention nini okotela bandeko balanda yo bamikebisa lolenge nini na mois de mai epai wapi malili oya makasi na corona na biso. Bon, ngai nakolobaka ke congolais nyonso ase protéger, tozala bakashe nde na biso na zozi mpo maladi ezwa biso te. Ntango na desinfectant yo na poche mpo pakola na maboko mpo maladi ezwa te, mpo tose protéger. Aza nango mpo na poche, natambola nango chaque jour. So esili na sombi, so esili na sombi, nazala nango. Donc congolais nyonso azala lokola ndenge aza nango boye na kashe nde na ngai, otosa oyo bakoka kokonzi bayobi yango nde kosenga ke maladi epanzana te, mpo maladi ezali ezoboma. Mpe na États-Unis bakokufa ba 1000 chaque jour, ba 3000. Na biso na mboka oyo, Nzambe aosala grâce, Nzambe aosala grâce, tokufa mingi te, ya to se protéger. Oza parmi bakina oyo bandimi, mpo bandeko no congolais bazoloba ke maladi eza te, bamoni ebembe te, bamoni maladi te, babandima te. Yo mwa conseil okopesa na bandeko? Conseil na opesa bandeko na nga ke bayebake maladi ezali. Gouvernement akoki kosuspendre makambo te mpo économie ya mboka na biso ekita. Akoki kosuspendre bongo te, bayebike maladi ezali, ezoboma bato. Mpo na Congo, par jour oyo leta kotyaka eza ebele, ezokota te na moment opo makambo eza kokangama. Elasaki maladi ezali, yango to se protéger. Mais baninga no bakongole balobi ke gouvernement elie trop mbongo bapesaki bango kuna concernant maladi oyo, eza ebele ke ata bamarché fonctionne te, bayadala na mwa mopatasi na bango ya bien oyo babendaki na niveau ya Organisation mondiale, bisika bazwaki babiloko na bango. Yango omoni ata wenze esalemi te, baa na poche eza ya koyinda. Yo olobi nini? Bon, moto oyo oza kende eloko asala eloko nko mpo biso tofanda na bandako boye, mpo alobake maladi ezali, mbongo ekotaka ya leta atika, eza bien te. Atraite bato ndenge esengeli. Soki baninga mosusu bazali basali ba recherche, bamoni maladi ezali, basangana, baluka biso solution mpo maladi esila na mboka. Mpo biso bacongolais, soki nabimi te na kolia te, toza na kompani moko te oyo engageaka bajeune boye tosala misa, mpo toza na makasi tosala baboulot nde toza boye, mais kompani eza te. Okende na Limete, bapesa 2500, bana ntongo sipoka mpe 2500. Mais biso toza bajeune, tolukaka, totekaka par jour. Nakoki ezandu, nateki, nazuma moke, naofutela palin, naolesa mpe lifanto. Ozomona yango, na kosenga ke basala biloko ya ndenge wana te, bastope maladi, bastope maladi, esila maladi wana, esila. Oui, Nasir, na pour l'information, tolandaki mpe président na biso, baipare ke na Madagascar na kisi ezwami. Message wana esalaki yo ndenge nini? Ah, message na esalinga kitoko, esalinga bien makasi. Kozwa congolais asali recherche ya coronavirus, ya kisi wana, esalinga bien makasi. Soki azali, aya kosunga biso, po biso bacongolais na soso tokende boye. Nalanda, namoni ke bake ekomi 395, eza risque nde tokendele boye, eza bien te. Aya asunga biso, tozwa kisi, tobika. Ali oyo tokende eza bien te, ti tokomaka na balelanga awa, malili ezalaka makasi. Soki aza ya solo, aya kosunga biso, apesa kisi, bato babika, tozongela baactivité na biso normal ndenge ezalaka. Neti biso oyo totengai boye, natekaka na ville wana, teka eza te, natekaka na marché central. Tobetela e mwana ndambo yango, totekaka te. Ngobila azwa clé, atya na zandu, amona zandu ya lupangu na ye, atyango clé, tokotaka lisu te. Mais baluka moye, aya solution emonana, bapesa bato kisi, bato babika. Tolandaki yango biso nyonso. Ndenge kaka kino nyonso azodeklare, po balandi bokomprenaka awa na RDC awa, précisément bana poto, bana badestinataire, eza ndenge ozokomi na poto, bungi rumba likambo makila mabele mame. Ozoyeba ndenge nini bandeko na bino bakino bavivant. Congolais soki abimi te, akolia te. Congolais moto ato du jour. Bakompani moko te kokende kosali kopo ebima na ba 20 000, 30 000, ezalaka su te. Baindien mpe baya na oyo ya bango système bacaméra ti na kati. Donc congolais mwa asama kopi boye eza te. Yango omoni tout le monde akoma na ye coopéra préféré na ye, asala na elo mwa kopi ne mo boye, bana balia. Mais na minute oyo naza biloko ya bato babloke. Et puis il faut comprendre ke na poto bakangi bino na bandako, mais boza na baprovision, bacongélateur na bandako 4, 5, bino mo bolobaka etondi baprovision. Mais na bandako bakino, soki okota bandako congélateur na veni mobimba, okuta biso na ndako moko bana congélateur, okuta ya biso na nde ndako bana congélateur. Mpe courant ezalaka te na mboka oyo. Congélateur yango tosomi fleur na ndako, biloko ekopola nango soki oza mwa moyen na yo. Donc congolais aza motu moko alamuki na ntongo, aki abose, ateki, azwi, abwaki mwa likelemba, abwaki mwa carte, mwa ndambo etikali sans fin, bana basumbi ndeka langage congolais balobaka, bana bazwi ya kosumba. Tala degré, nayebi te confinement to tika to nini. Ngai nayebi na ngai te, tolandaka bango mo nde balobela, eza ngai te. Boyoka mabe te, mais il faut tolobela si oyo nyonso toleka na mboka. Tosala, toyeba ndenge nini tokoki kosalaka, toluka moyen ya mwa tofunga mama moke. Vraiment, mama de la fera, ndenge ezalaka na bayeba balanda oyo olobi bien vraiment. Yango nasenga kaka monsieur le gouverneur afungola marché central. So aza baranking na mesa sani, eza bamakambo na bango, mais afungola nde marché central, biso tozwa moyen ata 1 mètre ndenge ezalaki liboso. Kokanga zandu boye, kotia babarrière partout, clôture zandu mobimba, eza kitoko te. Ata lendi oyo aluka ya biso solution, po biso bajeune tokomi oyengayengayenga kaka boye. Yango mikolo mpe kuluna mpe ezongi, kuluna ezongi mpo ya nini? Baya ya lar eza te, balubima su te. Tobeti ye mwana ndambu nabimaka te. Zandu kuna eza ya kokanga, baluka mwa solution, zandu ezonga na ezonga ndenge ezalaka, tokoka te biso bakinois. Oui, merci. Ndenge balobi kuluna ezongi, je vous rassure ke kuluna ezongi vraiment. Moye tosala émission kuluna te, po nayebi te tokomona bango, mpo bato ba bato basolola na bango te. Yo okota boye mpe balie yo. Kuluna ezongi, donc toyokaki mpe mwa bato yango bazali na kasho. Soki mpe bon, corona yango babimisi bango, est ce que corona mpe ekotaki na makala yango? Na mitunaki nanu sikoyo, nde babimisi bango kuna, est ce que corona na makala ekotaki? Sikoyo nde babima ye moto baya kosala nini? Donc moyibi azongi na degré moko. Nazosa bino, cher internaute, awa jete tokomona méchant méchant awa. Nayebi te, ozosikela pays, ozosikela président, ozosikela maladi te, osikela nani? Nga na osikela no bacontinent ya mboka oyo baza baincompléta yango tout. Olongola ata président te. Naloba boye, donc mboka oyo, biso petit peuple tokomi lokwa bausage unique moko, tokomi toya lokwa baeloko te. Bokangi biso nano o corona, bato babima te, bokangi bazando, tandis ke bino boza na bamillion na bozo détourne, boza nano na bandako. Biso tovivaka, obimi olie, soki obimi te okolia te. Corona yango bolobi eza na mboka, tandis ke malaria bato bazokufa chaque jour na Congo koleka coronavirus. Maladi oyo bino bomoni yango grave na mboka oyo kaka coronavirus? Mpo nga nayebi malaria chaque jour bato bazokufa plus de 1000, mais corona banda eye awa tozokaka baka ezobakisama, bato bazokufa esu te. Se corona na mboka oyo eleki malaria te, eleki typhoïde te. Botika biso badistraction, botika biso badistraction, botika biso tomesana biso koluka. Bino bato kozwa bambongo ya mboka ekoma ya bino bolia, biso toluka kaka nde tomesana na motoki nde okozwa elo. Na ngai naloba yango wana, botika biso badistraction, bofunga no zambi, bopesa biso kanda. Congolais tozwa kanda moke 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 mpe ezokola nde ekokola. Ta bokobimisa mindoki, bomisa mindoki mpo biso tozwa kanda, tokobima, tokobima. Yo wa millionnaire, biso koto tovivre yango so na fo ya 50 mille, 50 mille ofasaka na ndako na oliani. Nana kanda makasi ya mboka, nana kanda wana nasiliki yango. Bandeko balandi nata bino, nakomi na kokima na mikopo eyindi, masolo ebandi, nazota bino bafilme ebandi. Ozali teka kanda congolais, yo na baprovision na ndako, bacompte bancaire. Ndeko na ngai, oza na bacompte na babanki te? Ekobana no ndenge nini? Biso bacongolais. Tosala bakopi moko boye ya pasi. Ozwi 10 000 yo omelaka dringi po mboka oyo tokomi kaka bongo. Donc souci ekoma kolonga kaka na dringi. 10 000 okabono na soda, tracasserie makasi. Policier azoya kokongola mbongo heure nyonso. Kote oyo kitasi ya leta, kote oyo moko lia, kote oyo wana mpo so se soulage mwa agene mbongo yango otiako na banki wana ozozwa moke, mais mposa dépense ebele. Soki okotiaka na banki eloko, otia na banki eloko te. En tout cas, bandeko balandi, vraiment azoloba kitoko makasi, azoloba bien vraiment. Ozalaka ke congolais moko azoloba si bacongolais nyonso méchant danger. Toloba toloba te, congolais ayene kaka ndenge nazoloba, congolais aza moto a trop du jour. So obimi to olia te, bozo comprendre degré bato bazosouffrir. Nayesa bino na baémission passé ke corona bato koboma te, congolais kokufa nde na nzala. Bino bokanisa maladi corona nde toboma bato, nzoka nde congolais kokufa nde na nzala. Soki lokuta yo mozwa, so oyoka bien ndenge nini petit peuple ezodeklare papa. Sikoyo na miniti oyo bozala bandako, bozosala eloko moko te, bozovivre ndeni? Tovivre ndeni? Tokomi kaka tolia mabele lokola baloba congolais akufa na microbe te, c'est normal. Po batekela biso bamabele ya bamazemi, yo tokomi olia kaka mabele, tokomi olia kaka mabele. Mbongo ya kosala eza te, mbongo ya kolia eza te, so okolia nini? Boyoka no mawa. Yo mokonzi okoma da millionnaire, watona ba 400 000 dollars, soki ba 35 millions. Sikoyo mposa mbongo yango okende yango wapi? Nzambe, moto lokwa ngai na rêve na ngai, loso Nzambe apamboli ngai, nakomi na mbongo ebele. Oyo bambongo bokotangaka wana, oyo azwi 35 millions, oyo azwi ba 40 millions, ngai nakotonga usine na mboka. Soki oyibi mbongo ya mboka, tonga na mboka na yo ti otongi basociété. Biso toza wana, ata mbongo ayibaki, natongi basociété, tokoya wana, tosala, tose retrouve. Yo oyibi mbongo ya mboka, otongi baimmeuble, otongi baimmeuble, otongi baflat, bénéfice ya biso nini? Yiba mboka mbongo, tonga baekole, otongi basociété, biso toza wana petit peuple tosala. Omona ke mokuluna mpe ekodimine na minute oyo. Ngai navandi na Kisenso na 3e dodan. Tala, banda nabotama namona kuluna ya boye, mashati na butu lokwa problème, po bayeka bakotela moto moko, bayiba ye TV. TV eza eloko nini? So moto akomi oyiba TV, cela veut dire quel degré? Eza degré Celsius ya souffrance, degré moko élevé ya souffrance. Tala, konzi, bokitisa mitema, bozwa mpe ta bokenda baeglize pendo ya solo, bosambela kolia, bosambela. Mawa, nayebi te bapouvoir yango mosusu, bozwa yango na bakisi, bozwa yango na bakisi ube okola na cimetière mpo ozwa yango. Bokoma na bakanda ya boye, ube bokoma na balio, ube banjoko na parlement obende. Bozala no na mawa ya bato, boyoka no peuple congolais mawa. Tosouffrir mboka oyo, tovivre na ngolo ya Nzambe. Soki Nzambe te, mobulu. Ok. Merci, merci beaucoup vraiment, merci chers téléspectateurs, merci, merci vraiment. Nabandi, hein? Unity kutu nakende luka bato ebele mpo na osanti vraiment kena congolais moko azoyeba na pesa na congolais nyonso, vraiment ezosala bien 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 makasi. Alors nayebi te bozosindika mpona ndenge nini vie ekomi mpasi, mais bozobosana ke basalika mpona bolamu na bino moko, mpona bolamu na bino moko. Mpo lelo toloba na mpoza bonne santé, soki lelo ezwi yo wana, oyebi ke nangami na kokima na mwasi na kokima. Siko basala mpe boni corona mpe boyi, tosala boye 1 mètre. Soko biso mpe na cope so bakongo tomesana, yo oyebi kaka congolais tokoma bachinois, nayebi te. Siko yo olopesa faute na makonzi, mbele opesaki na faute na maladi te. Nga na koloba boye, nakobanga corona te ndenge nabanga malaria. Na mboka oyo, na Kongo mobimba, soki totamboli, okomona bato ebele bakufi na malaria, me na corona bakufi te. Tokobanga corona na mboka oyo soki moke te. Oki corona eza maladi lokola maladi nyonso. Oki batika biso tozala l'aise. Oyo corona ekozwa ye akufi, moto akufi na corona na moto akufi na malaria. Bango tu bakufi te. Bakufi. C'est que batika biso to vivre. To vivre corona, sida kutu. Tobandaki kobanga yango ekoma eloko te. Tobanga corona, corona ngo bande ya tokaka baka bato bakoma ebele babakisami mais kokufa bakufa te babiki wiki babiki babika ndeni. Cela veut dire corona Congo eza ya sene. Corona Congo eza ya bavatire eza nde nalobi eza ya sene. Po soki vrai corona na mboka oyo degre zando ya salite degre victoire eza nde totambolaki mama. Corona oyo eza ya Congo eza ya sene. Nda alobi eza ya sene. Corona ya Congo eza ya sene. Corona ya Congo eza ya lokuta po tokende pa vraiment ndenge eza wana boye malaria sans vous mentir te nazwi mwa idée vraiment malaria na moko ezoboma koleka corona mais baprévention bazwaka te. Combien de morts par jour na malaria, combien de morts par jour na typhoïde, hein? Mais nayoka sede babeta yango makasi te neti babeti na corona, hein? Mais nayebi te ya corona kuta eza baka moko boye oyo tanto tanto mais tala degré nayebi te mpo malaria epesaka na bango eloko te. Corona elombi yango wana. En tout cas ça langage ke bango ngai ya bato te. Mwa bamot de la fin, mwa mbote nana baméchant boye bana bata na ndako. Napesi mbote nao na gouverneur na biso Gentini Ngobila Mbaka. Malgré akangi zando, opesaka mbote te? Napesi ye mbote mpo afungola zando ko moto adresse epa na ye afungola zando, afungola zando mpo biso bacongolais tondimi na biso corona ezali mais ezoboma lokola malaria te. Cela veut dire malaria eleki corona. Napesi mbote na manzele na ngai Celine Mbuyamba, mwasi ya pembe. Napesi mbote na nga na ya mami. Napesi mbote na ngai na masa na ngai Fredi Moluba. Napesi mbote na touche baplay inserte à la congolais nyonso. Donc corona eleki malaria te lelo ti lobi. Merci, merci. Vraiment, quand on alobaka, abonnez-vous massivement, hein? Massivement na chaîne na bino Katika Pesa. Vraiment, na biloko bien boye. Soki na Katika Pesa te, nayebi te bozwa ngo wapi. Lelo tozalaki na Victoire na place des artistes. Merci bomona na pembeni na vie na nga Lwambo Makiadi, ye Franco, yo asalasala bakombo, yo atika art na ye. Babi artiste ne meurt jamais po ba art na ye tikalaka tikalaka kaka. Vraiment, abonnez-vous massivement, bokotokota bokotokota botalaka botala ndenge kaka ezalaka na service soki traiteur ya mobange, service traiteur moko ya bien bien ke confinement na bandako mais moi des affaires, moi fête, moi mariage quoi, portail moko ya bien. En tout cas bozanga te kobenga na numéro na biso ya WhatsApp oyo eza sûrement écran. Donc bokozala décidé na service traiteur ya mobange vraiment à votre service. Ka ndenge tolobaka de temps en temps, vraiment chef Kati, bana bazalaki na mosala ndenge kaka ezalaka. Vraiment mon boss Léo Sommet, papa de papa de papa, le grand sapeur oya koboya sali mokili na ye vie masolo yango. Nayebi ke confinement net kaja bafoi tozolatama vraiment te mais ata na ndako vie che vraiment kati mona yebisi bino talaka ndenge ezalaka. Lelo tokomi na suki émission na biso. Vraiment mwa basalamuka ndenge ezalaka na kozanga te kopesa na oyo yanga molongani papa Claude Nasibu, na mwana nanga Claudine Nasibu, Kasa Nasibu, Manase Nasibu, Ader Nasibu, bana moko kitoko, bana moko mayele, bana moko basalaka mare Irene akoma mpe mama. Vraiment nabosani te mon docteur, docteur moko ya mayele makasi, docteur moko ya vie na kati ya kutu pa Michel Munganga. Oyobi ke ntango bayebisaka kisi moko emonani na malgache, ngabi oyo eza vie na ngai te, moto abimisi mo mayele wana mpo nayebi ke vie na ngai vraiment bango ya savant che. Pourquoi pas naye nabosani mpe te motei na ngai Alexis, Alexis Mbimba, mama Lefa. Vraiment oyo ya bino basalami yango wana. Bana poto, nayebi ke confirme kanga bino na bandako, c'est pas mal mais tokomona na monana kaka. Talaka ndenge bato bakufe, nayebi ke po tokoluka bato. Alors pourquoi pas mon apôtre, apôtre Beni Moke, papa na ngai oyo azoteyanga sango malamu. Vraiment mes respect papa, moi vraiment napesi oyo basalami ebele. Quant à moi, Lelo, je vous dis ciao lao, tokutani na émission prochaine. Oyo ayaki mwana nini te, nayaka ezalaka eza mpe lisali mpe ebele mais bokolandalanda vraiment na ningaki nakunga le grand réalisateur fils okungu mwana moko bien na baimage ya propre ya souhait. Vraiment, tokuta na émission prochaine, totie lisusu virgule mpo tokokoba lisusu, tokokende bakomine na bakomine, akisi lisusu virgule mpo mbala nsima tokotokoto lisusu kotalatala. Alors, ciao lao, tokutani na propre.